Bonjour la famille, ndenge biso tolobaka, tozalaka awa. Ici c'est le vieux père, tofandaka na Seattle, Washington, pembe na Balaska. Likambo na moto te, mabe nde liwa. Biso tobangaka te, tozali awa. Ah, c'est ça. Namoni jo wana asala clip wana Mike na Kalambai, moninga, oh, abeta, oh, et puis yaki na sol. Alikoku imeingia. Oyoki yango wana, badepense wana ekendaki cr. Après, mobali na nga ayebisi tata Paul, mpo bazalaki koyebisa biso ke tokosala nini. Bamessage wana natindela nyonso tata wana. Yango wana nani mwasi wana abimisaki banani wana, eh? Mpona lolemo libala ekimanga lolemo. Ça me concerne pas et ça va jamais me concerner. Mini, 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 mini. Mpo nanosaka kala série ya baCD na baDVD ke Nzambe aza te na kati ya bapasteur wana, Nzambe aza na baéglise ya babatima te. Moïse Mbiya yawa alobi oyo Nzambe na ye abetisi ye concert ka makambo. Ndenge ozomona badéfis ya bato baotia biso défi, Nzambe alobaka kala ta kobimisa bamitakala na bango. Moïse Mbiye mutakala moluba, Mike Kalambai mutakala moluba, Michel Bakenda mutakala moluba, Héritier Wata mutakala te. Na janvier mitakala, Félix Tshilolo mutakala de to ebimi. Peuple ya ndenge nini ya loka sokoko? Quelle sorte ya peuple? Eza soni, eza soni. Bapasteur, bapaston, bamarionnette, bamagicien, botrahise Nzambe. Moïse Mbi, okokufa mabe. Tala ndenge mitakala na ezobima, tala mitakala yango. Na boya kobala na bamike Kalamba, mosala kolalaka basi ya bato. Balinga kobala te mpo tala na baéglise. Mais nalobi, tala bilongi na bango, baescrocs. Tala elongi ya Mike Kalambai, elongi ya Moïse Mbiye, ya Michel Bakenda, elongi ya Héritier Wata. Baescrocs, baekobiste, bakindumbiste, eh? Lelo sikoyo boyebisa biso ke niveau ya bato ya ndenge oyo badet obi to na bana na bandako awa na Poto evolua. Bana wana biso ba 12 ans, 13 ans, bana baportable oyi. Bana boni batali mitakala bato wana? Sa yo papa oyebaki mwana atalaki. Bino moko baparent bolika kopartage mitakala, makambo mabe yango congolais. Te, mais justement makambo malamu. Mais justement parce que peuple na kati ya ignorance, yango tokolinga te ke ntango toza koteya peuple wana, bato ya distraction boya kodistraire peuple. Bazodistraire peuple na bapasteur, bazodistraire peuple na bamusike. Dans l'état Zoe obi, Zoe akozala mwana mosala nao.